Loulou. Donc voilà. Lelo mama bio bombeli biso nini. Lelo mama bio abombeli biso poulet fumé à ma kasi ou ya ptt. Donc voilà, lelo mama bio a sa la biso poulet fumé la biso yango. Donc voilà. Boutique à la branchée connectée na Mama Bio TV. Bola na nini Mama Bio. Azo sa la biso poulet fumé oyo. Bola na vidéo ba ne baneli. Tina souka meloulou. Hein? Balobi kolamba. Ba ye kolaka kaka. Donc nyon so ba ye kolaka. Ba ye kolaka. Ba ye kolaka. Boutique à la branchée connectée. Bola na nini Mama Bio. Azo sa la biso poulet fumé oyo. Donc voilà o nyo so bozo mona awa eza ba ingredient na nga oyo na kotia na poulet fumé na ngai bolanda botala ndenge nini na kotia ba ingredient na nga air nini na kotia eloko boye air nini na kotia eloko boye. Donc voilà botika la branché connecté awa to na ai na biso to na céleri oignon poivron ya rouge ya vert ya jaune. Et puis, tous en aubergine, aubergine à biso yangoyo, toi na ndembi, tous à pena, poiron. Donc voilà, toi na kougerek na biso, huile, toi na ginja, tangawis, basangisa na ai, yangoyo, tous en a white pepper, poivre blanc, toi na muscade, tous à pena ai à poussière, toi na hot picard. Donc voilà, otika la branché connecté. Bolanda attentivement ndenge nini mama bio ansa la biso poulet na biso ya lelo. Donc voilà ba mama balobi kolamba melulu ba ye kolaka kaka soko ye kolite a ba ko ye kolela yo ebongo tango ba ko ye kolela yo ha ha kolela te hein? Donc voilà boutique à la branche connectée, bola na nengeni mama bio, azo sa la biso, poulet fumé la biso, yamakasi. Ok, bisou. Voilà mes loulous, awa sikolo, na nengina sa la soso na ngai, boutique à la branche connectée, bota la nengeni ni, mama bio, azo sa la soso na ye. Poulet fumé yamakasi, je crois bon moni ben regarder na rani en sort oyo nazo salé. Donc voilà Magali les anges na kata Chicago moi si kito ko moi sa taille ba bi kola ba bi kola kaka Morissette moi si kito ko moi sa taille ba bi kola ba bi kola kaka. Donc voilà mama bio lelo azo sala soso na ye ya makasi poulet fumé ya makasi abe azo sala poulet fumé makasi boutique à la ka branché bolanda ndeni mama bio azo sala poulet fumé na ye babi kolan ba ye kola kaka princesse de la rosie arudine babi kolan ba ye kola ka awa na na de soso na nga na na de soso. Donc bola na ka bani bandeti na suka bo muna ndenge nini mama bio azo sala poulet na ye na longoli na dente longoli pata sima. Voilà, je pense à sauce au nom. Donc voilà.
la pandi sous nanga. Donc nous allons pas débrouiller. Nous allons parler. Donc voilà mes goûts. Vous les fumez dans un goût. Voilà mes goûts. Ah, la tête est tout la maille, non, c'est pour l'amour. Et là, vous les fumez. Si que sur la sauce la maï la tchang la zungu la jui vinaigre la maï à cuisine vinaigre la maï à moyo voilà vinaigre la maï à cuisine la tchang la sauce la ma pour sauce on a mon amour à la zéi vous les fumez la zote sur la mon la vinaigre. Vinaigre dans la sauce après qu'on tient vinaigre dans une maille à moto la sauver dans la sauce pour la rouler au lango zéi on est à la carte à sauce la tient au vinaigre la maille à moto donc voilà. Nous avons la main à mort dans le vinaigre pour le lango zéi. Donc, si vous voyez, il va prendre 5 minutes après nous avoir mis ça dans le lango. Ah, là, la poire, on a aïe, na litungulu, na zo, kata lango. Pour la nika, en tout cas, on a un A et B. Parce que, sauce, on a et la canazée. Il y a un fond à côté de A et B. Non, on a pu m'attendre au nanga. La chatte est m'attendre. La zone est kayango. Voilà. Dans le temps, on a quatre mixeurs dans un mixeur en haut. Dans le mixeur, on va casser les pins à thé.
Voilà, ah là là, na si si comme mixé ba ba biloko na nga la mixé kati awa siko na zo kata céleri. Voilà, céleri na nga yango yo. Na kati céleri, siko na oyeba na ko bimisa chicken na nga. Chicken na nga yango na chaki na mayi ya moto na vinaigre. Poulet fumé. La bonne chicomaï. Donc voilà, la sopi maï. La visco céleri nana, la tché. Chicken nana en goyo, la tché céleri. La bonne nini. Poivron nana. Na tché, ezana ai, na litungulu. Na tché, na ye kozwa lisusu, ai basangisa na tangawisi. Na kozwa ai basangisa na tangawisi. Na tché pe. Na kati. Na kozwa kujeraiti nanga. Na tché ya ngope. Na kozwa muskad. Na tché. Na zui white pepper. Poivre blanc. Na tché. Na kati ya chicken nanga. Donc voilà. Na pe na 5 kib magi nanga. Na onzoba kib magi nanga pe. Na tché na kati ya chicken nanga. Na tché kib magi. Voilà, na sisi kocha ki magi nanga. Ah, na sisi kocha pepisi nanga. Na soso nangai. Poulet fumé. Yango yo. Na za siko ko balolango. Po na mima una recho. Na zo chango po pepisi. E kota. Na ki na una recho, na zo chango maite. Nao chango maite kaka ndenge za boye ekokota na recho kaka boye nazo bakisa hot par pika nanga na kati. Donc voilà chicken nanga ya mwana ya na recho za boye fumé na chango maite kaka ndenge za boye. Kaka ndenge eza wana esangala kaka ba sauce oyo après bolanda bomona ndenge mama bio azosala yango na finiki nzungu nanga. Voilà mes loulous, awa sikoyo nazo kosala biloko oyo nakosalela chicken nanga naza awa na aubergine. Aubergine nanga nasala yango chicken nanga oyo eza na moto. Donc voilà. Bula ndaka video ba ane baneti na suka. Bomo na ngande ni na osala chicken nanga. Bule fime nangai. Babi kola ba mama ba ye kula kaka. Donc voilà. Ba mama ya kouf la justice. Hein? Babi kola ba ye kula kaka ma preparon nou. Ba baksaka ba recette na kata cuisine. Mama bio. Lendi, baba kisaka ba recette. Donc voilà. Awa. Non sa l'aubergine nanga. Ma patience va nanga. Bi on sa l'aubergine. Babi, GG TV show. Si ki a mam. Mama bio, on sa l'aubergine na ye. Hein? Kula ma ba ye, kula ka ba mama. Mama lola ma solo. Hein? Babi. Muna kweza la kaya ye, me li solo yza la kaya ye te. Ah, mama yo la ma solo. Donc voilà, ma bio, awasa alilo, poule fumé. Mama Lisa Dakota, ma bio le lance à poule fumé. Donc voilà.
Babi, maman, préparons-nous. Mabi, lorsque ça a plus fini, ah, on a 6 cocata, aubergine, hein? C'est quoi, là? On a cocata, bah, oignon, hein? Nazo kata ba onion ngai. Kuna chicken na ngiza na moto koto ngai. Nazo bomusa deja. Bino konyoso oyo na kosalela chicken na nga. Donc voilà. Babi kola babi kola kawa mama bola na vidéo ba ni baliti na suka o mona ndeni mama bio ao sala chicken nani de kalichu de Manchester kola babi kola kaka voilà ba onion na ngai yango yo na sisi ko kata ba onion na ozoape poivron na ngai ya jaune poivron na ngai ya jaune yango yo na okabula ngo boye et puis na ozoape ya rouge na kabuli yango. Donc voilà, un zupé à vert. Voilà mes loulous, on a ici kokata ba épices na nga nyonso on a kosalela sosu na nga nazo chamo awa nazo zilaka sosu na nga ekoma prêt wana nde na koyeba na kosala sosu na nga on a kosalela chicken na nga. Donc voilà boutique à la branche bon nde ni mama bio azo sala chicken ya lelo babi dollar ntima na mobala soin makasi na kati ya Grace boutique la branche bola na ndeni mama bio azo sala chicken na ye ya lelo chicken fumé. Donc voilà awa toye kotala chicken na biso to tika ki na moto to fongola mwe longo to tala voilà kande na lobaka misuni bacha ngo maite er nyonso na ek sala biso ba mama. Et nous avons un peu de temps. Voilà, nous avons un peu de temps. Nous avons ya soso de temps. Nous avons un peu de vidéo, nous avons un peu de temps. Ezo toka, bepisi wana, eko tapenza na kati ya misuni. Na fini ki misuni misuni na ma. Voilà ma maman, je suis sur mes bisous, pour tiquer la gamme et pour qu'on ait un peu de goût, et pour qu'on ait un peu de sauce.
et tout capé mini pendate et bala na kaka na bagou bagou et kota na na kati ya soso na biso ndesi ko tozo kota sango na four boutique à la branche qu'on est de l'olana balobi led gaga et tout baby kek la bix de kabataya na e zala konite ota la repa esi ke kota na kati ya mama bio tv Bobo sanate, bo like, bo like, bo like, ba mama. Oh la la, kolamba amelumo. Ba ye kola kaka, kamori 7 mois sa ta e balobi tozo ye kola toujours. Bo ta la chicken yasika, ekoti na mama bio TV. Bo zangate, bo zangate, bo like, bo like, bo like. Voilà la mama. Soso na biso ya moyo. Il y a juste ma mouana et côte en amour et le moulazé. On a la carte à sauce en aviso. Donc voilà. Sauce en aviso et en goyo. Si côte au voyage, on a la sauce en aviso. To cha yango na kati ya four. Voilà mes loulous, soso na nga yango yo. Siko na oza soso na nga. Nazo koti kamo na four. Soso na nga. Ezo kende siko na four. Voilà mes loulous. Soso nangai. Soso nangai angoyo. Soso nangai angoyo. Nazo kote yon siko na kati ya four. Nazo kote yon na four. Bo tika la branche. Bo landa. Voilà. Wana soso nangai na chango na kati ya four. Na tiki yon kuna na kati. Siko yon bolo la nengi mawabi. Aosa la sauce. Oye ya soso na ye. Nengi nini. Ekoleka, balobi kolamba ba mama, ba ekola kaka. Voilà. Voilà mes loulous, chicken nanga et belly na kata fou, ah siko na tie ki kalou nanga na moto. Pona ko continuer suite ya soso nanga, na ba ki botika la brancher, botande non ça le fumer nanga. Ah wana ti mafuta nanga na moto. Donc voilà, la ti mafuta na na moto na kotika mafuta na nga ekanga comme ça elle ko kanga botika la brancher bota la nini mama bio azo sala sauce ya soso na ye. Donc voilà ba bi kolon ba ye kola kaka ba mama bo like video bo like bo like sala makaka wow ba bi nouveau repas ekoti na kati ya mama bio TV bo ratete. Bola na video ba ne banetsi na suka bo komona ndenge nini mama bio azosa la biso poulet fumé na biso ba bi kolamba ba ye kola kaka nani ye biso ki na poto bi wa kulia ezala kate mama ye kola kolamba o komona ba repa ebele ezala ngo. Donc voilà ba bisu na binonso o botela na ba bi dollars nchima na mobala swa makasi tala kaka mama bio akotisi repa esika na kati ya mama bio TV. Voilà. Ah sikoyo nazo bwa kama tungu na la kati comme d'hab ndenge na yebisa kabiso ke non mkwili ezala kana solo ya zeli mama bio abona kujou matungulu na kati ya mafuta na ye pona kulongla solo ya zeli ya mafuta. Donc voilà wana chuma tungu na ngwa moto ezo kali mama ba epis na ya ngolo na kata ki baza na berbi na la ba onyo na na poivron ya vert ya rouge na ya jaune ya rouge je crois bonjour mona ya rouge na kutu na kati ya mot ya mafuta na ngai. Donc voilà na zape lisusu o
Voilà mes loulous, awa nazana aubergine nanga, aubergine nanga yangoyo, nana ndembi, nana poivron ya orange, ya rouge, et puis ya vert, et puis nana ba oignon nanga, yangonde, nazo sa la sauce nanga, ya soso nangaï, ya poulet fumé nanga, potika la bronche bon la nini mama bio, awa sa la sauce nae, ma fouta nanga yangoyo, ici et kani. Ma foute la main yo ici et kangi moto na zone on la ba onion oyo pour naye ba kota sauce nanga na kati ya moto. Voilà mes loulous ah chikolo na zone on la ba onion nanga na lomoni ba onion nangai na moto siko na oyeba na kozwa epice na nga za nango awa na na ndembi ndembi na poivron ba onion voilà, la tienne nous va en nous en a. N'ayez qu'on soit peu aubergine en a, n'a pas ici. Donc voilà, au sauce, il y a chicken nanga, il y a poulet fumé nanga. Babi kola, maman, babi kola, kaka. Soko ye kolite, hein? Bako ye kolila yo, hein? Voilà mes loulous. Sauce nanga, il y a chicken nanga, yo. Siko na osala nini, siko na kozwa, sauce oyo na tokiselaki chicken yangoyo, oye tikalaki na kozwa yango, na kuchango awa, na kati ya ba sauce nanga. Po buwana, epo tape, na ba matungulu nanga, aubergine, poivron ndembi. Et dans la boue, il y a chicken. Donc voilà. Bah, nous allons manger la mabaye pour la caca. Yekola kula mbisa luka wow. Eloko na obakisa awa, ezaka ka poivre blanc. Nde na obakisa ndambu, nakati ya sauce nanga. E puis, na obakisa mupe ayi ya poussière. Mama sape ayi ya poussière nanga, nakati awa. La soupe bouillon en a, y a coujerec, n'a pas participé mon pied. Donc voilà.
Et voilà mes loups. Sauce n'a rien au déli. Si on enlève la couche de chicken, on a timbaki, il y a un rôle. On a fait ça, on a fait la sauce. Babi ba mama kula ma baye kula kaka bo ba na zido ba ne ba neti na suka bo mo na ndenge nini mama bio a sali biso fule ime na ye ndenge nini a sali yango. Donc voilà, bon za décidé et ça arrive pas encore bien bon mika on dit au lien on a quoi ma na loso na kupe soko lili donc voilà le fumé na ya ngoyo et comme na suka Hello, mama bio a fait une sauce fumée. Voilà, on a mis un salé bien haut. Vous avez décidé de vous faire un caca. Maman, il faut changer ma repas. Et ça va bien. Et ça va wow. Vous aimez la vidéo. Vous aimez, vous aimez, vous commentez. Vous commentez. Vous aimez ça. Vous aimez ça. Wow. Ceux qui n'ont pas de la vérité, les cas, vous avez décidé de vous faire un amour. Les maladio à sali les fumées donc voilà voilà mes loulous pour les fumer dans la yango na komi na na suka bon la vidéo banane bandeti na suka bon mon andeni mama bio asali biso pour les fumer oyo wow babi kola baye kola kaka koyi kolia mana loso koyi kolia mana kwanga na makemba na mbala ça dépend na yo iloko o lingi o lila yango donc voilà. Maman ba bi kolamba ba ekola kaka ekola kolamba et salo kaka wow ou banda video banane bandeli tina suka ou mona ndeni maman bio a sale li biso pour les fumer oyo donc voilà merci na mignon so oyo beaucoup dans la video na ngai ba merci bele zambe ya lola a mona bino a pambo la bino bo bo sanate bo aimé bo aimé bo aimé si c'est pour la première fois po okota na mama bio tv like video ko bosana te aimer subscribe ou cliquer pe na cloche ya notification po erba video na biso ko banda ko ya e komela yo mbala moko donc voilà merci à tous merci na la coupe la justice po bosana kawala po na ko soutenir mama bio merci na bande ko nyoso bazala kawala po na soutenir mama bio donc voilà. Voilà, Tokutani, à la prochaine. Bisous, bye bye. Mama bio, sous des planches, les lona mama bio TV. Mama bio, sous des planches, les lona mama bio TV. La kisilo lenge ako salela Ilubu nyoso e Atalisilo lenge ako lamela Ilubu nyoso e Papapanandako basepeli.